Bonjour la famille, bonjour tous en toujours awa pona ko défendre ba cause de ba peuple congolais tous a pona ko défendre ba droit ya peuple congolais ndenge bozomo na makamuza ko tambola lelo to lali to lamuki ba problème eza ko bimela to lali to lamuki situation ya ko filo midi ezo kota ezo koma de plus en plus dramatique makambu ko fia lobaki Eza makambu oyo mutu nyoso alobaka. Oyo batu bazoko kakuloba. Liko, doke, direktemate, yango Kofi aza kobima pwa loba. Akominati molobeli ya population. Kofi azo, aza ko se presente kome depite. Yende mutu penda aza ko honore kombo ya depite. Paske ile aza ko represente population. Lelo, soki batu ya gouvernement baza ko sancharne na ye. Bande konanga bozo ango na ndenge ya mabete bo comprendre ke mutu malamu na Congo aza ababandi melaka yete soki mutu ni ko sala likambo ya bien tandase toujours a konuire ye ezo mata lobi na sala ki video pona ko lakisa bino grandeur ya Koffi Olomide na batu oyo baza sima ya Koffi Olomide Hey, bat baza sima ya arrestation ya Koffi Olomide. Le lobo zo ka ba prerequisition ya biloko na ye. Ba on dirait batu ba kendeke na banda kuna ye. Ko meka ko confisquer biloko. Juste pona ba droit naturel na ye. Pona liberté d'expression. Et ça li batu bako mana niveau wana. Alors lobby e na sala ki video pona ko lakisa batu baza sima. Ya makambwana bande konanga bondi melanga ce n'est pas pour rien et ça l'écoute deux mois té ba série tozai ko lobela makamba ba ototuni ya fali bomona ki Christian Bosembe abimela ki pona ko défendre fali bomona ki obomona ki boyoka ki oboyoka ki lelo sika ko fili susu nde aza ko tombe na droit na liberté d'expression na attaquer peuple congolais To Monica ka Christian Bosembe nde azako sa charné na ba makambwana na ebisa kili bino lisusu ke Mama Denise Nyakiru aza première dame c'est une dame qui doit être au service à la nation il faut mutoise à la partielle soki le lobo za komona mboka na biso ndenge ba lobaka derrière un grand homme il y a une grande dame sika président na biso fachi soki le loto zo benga e grand homme Si manaye falaki grande dame azala. Est-ce que Denise Nyakiru azana capacité azana force kozala grande dame wana? Est-ce que azana capacité kozala vraiment mwasi ya mokonzi? Na esprit na ya division azana ngo makambu oyo inefalaki jamais amema na ndenge ya politique azako komisa ki fanatisme naye na ndenge ya politique. Awa makambu ya faire gola pona stade onini soki je a francophonie biloka ba francophonie wana na yabisa ki bino ki ye mutazalaki na base ya ko bloquer faire gola après ba pesi faire gola ko beta après makelele ba population ba gangi ba réclamer faire ba pesi faire gola espace me ko futa ye ezalaki problème bino moko boyebi ndenge makambu ze ko tambola Il fallait qu'il to ganga nde to komi koyoka lisusu batu balobike OK faire ba komi ko libérer mbongo na ye ya francophonie et loko déjà sali plus de 1 an ba bloka ko couper sa faire gola mbongo parce que mama Nyakeru Denise Nyakeru wana makambu ya fali eza numéro 1 ba misusu baza 0 makambu ya fali eza numéro 1 a komi ko bosana na politique ya mboka na biso pona ye mievo fali ke politique ya mboka Pona ye, il faut ba valoriser musique ya fali, mais mboka ezala toujours en retard. Makamtozo mona lelo, ba preuve yango na eza komona na. Sika lelo, mama o Denise Nyakeru, o mutu ayebite, c'est une dame qui a oyo ayambaki nani oyo, Alia, ex-femme ya Koffi Olomide. Ex-femme ya Koffi Olomide, ba yambaki ye, epaya Denise Nyakeru année passée complicité wana ya mama oyo mama Alia mama ya Didi Stone na Denise Nyakeru bango soki balingeli Koffi Olomide boule
comme yenano alinga ka Kofi te mama Denise Nyakeru aza ennemi ya Kofi pona ko prévenir ko prévaloir ba intérêt ya Fally Ipupa bo mona ki makambo eleka ki na bana nini oyo soki nini na mezo Schengen pona ba visa ya Fally makambo wana nyoso na ebisa ki bino Denise Nyakeru azalaki sima parce que azalaki pire camarade ya mama boss bazobenga soki Kathleen soki Catherine ba camarade batu ye mutazala asala kama makambo ba komema bambongo ya gouvernement ya famille présidentielle précisément ya Denise Nyakeru na poto mama wana Catherine sika mama nani Kofi Olomide comme ye azamutu abomba kalikambute azala kamutu ya sentimente soki likamboza azala kana tendance ya koloba Kofi ayeko bosa na ke ba ennemi na ye ebele bazalaka na na mupanzi ya Denise Nyakeru ba bosani ke Kofi Olomide bosani ke Denise Nyakeru akozala elemani zibe na makambu na ye alors lelo kaka maloba ya simple ko défendre valeur ya mboka na biso kolobela makambu o batu balobelaka mama Denise Nyakeru abimisi ba griffe na ye alingia lakisa na monde ke Yeso kia lobi likambu, mobali na ye akoshanje likambu te. Yango bozomo na esika Kofi Olomide sika akwei na mutambu. Ba mama ebele, ba telemi baza ko defendre Kofi Olomide. Ba jene ebele, ba papa ebele na Congo tumoni ba interview, baza ko telemela makambu oyo yako ya maskarade. Maskarade oyo batu baza ko linga yango te. Alors, pourquoi mutu azako lobali kambo batunyoso balobaka bazako tiaye na prison bazako arrêteye ba seri ba banani ba joueur bazako kende bazako sala boy ba geste wana le soki le Rwanda nuti pourquoi batikala jamais ko stopper batu wana ba sala même chose oyo ko felo midaza kolobela ba politicien ebeleza la Patrice Muya parce que Patrick Muya ya azana même photo wa sala boy mais pourquoi bakangisa yete pourquoi ba interpella yete kaka Kofi Olomide c'est pour vous dire que likambo ya Kofi Olomide eza oyo bozomona te likambo ya Kofi Olomide eza ba conflit ya musique sika baza komemango na likambo oyo ezanga mutu na makolo affaire ko Kofi Olomide bazo memango na likambo zangi mutu na makolo parce que makambo oyo ko fia zoloba ba politicien bele baloba yango makambo ko Kofi Olomide zoloba ba joueur ba sala yango ba tue bele baloba ka yango biso tolobela ka yango ba kombata balobela ka yango pourquoi bakanga ka bango te kaka ko Kofi Olomide alors bande konanga ba oyo bolinga ka Kofi Olomide bande ko oyo bo soutenir ka ba cause ya Kofi Olomide Botelema, bo soutenir Kofi Olomide na ta difficile oyo. Botelema, bo soutenir nani légende na biso. Na ba mboka ebele ba mboka ba payoto yebi soki mutaza légende ba pesa ke moi respect mukio. Encore makambo Kofi asali. Nazomona te likambo nini oyo ya mabe Kofi asalaki. Parce que eloko Kofi asala ya grave zamba siri abeta basi abeta mwasi soki na aeroport ya Nairobi wana asenga pardon likambo wana esila eloko Kofi alobi lelo eza amour ya nation amour ya patrie aza nationaliste c'est un homme qui veut le changement batu lokola ba Kofi Olomide bazolinga soki un jour bakufi bamo ava bakufa bamona ta changement muke bango bazomona depuis babotama bakoli na Kongo wana kaka changement ezate buya bozoka nsaki batona bakukufa ka ape bakukufa na basusi ya mboka Kofi aza capable okenene na poto afandi au kipepe makambo ya mboka te est-ce que Kofi azangi likambo kosala na États-Unis aza na ndako ya ba 5 millions États-Unis est-ce que Kofi azangi eloko kosala na poto na France parce que akende ke France pamba aza na nationalité française mais soki aza kolobela Congo c'est parce que aza na amour infini amour inexplicable envers patrie na ye Congo alors bino batu bolinga ka Congo bino batu boza na posa vraiment mboka échanger boza na droit boza na devoir à défendre
mutuloko la kofiolo mide. Aza patrimoine, aza lo, le seul homme aza ko plaide po na mboka na biso. Na ba musicien ya Congo, bazala kami bale oyo bayoka ka sonite ko leka na ba plateforme kolobela Congo. Soki eza kofiolo mide te ezalaka inosbi. Combien de fois batu ezalaki ane pasube ezoke nde 2 ans. Inosbi alobaki makambo ya Rwanda batu ebele ba sachana contre Inosbi. Batu ebele ba menasaki Inosbi. Mais ba même chose ba soda baza koloba ba politiciens ba zoloba Kofiolo Midé pe ko répéter ango. Mais pourquoi bakangi e bakangi Kofiolo Midé batikala jamais ko kanga ba politiciens na ba joueurs o baza ko sala ba geste wana ki Rwanda is killing. Batikala ko telemisa bangote batikala ko stopper ba bete sou balité. Mais ce qui est makambo ya Kofi au moins batu batelemi encore une fois. Ce n'est pas makambo Kofi alobaki nde problème. Botala bien makambo za kotambola, ce n'est pas likambo wana. Ezaki muyibi mandicité ya batu wana. Ezaki muyibi kimotema mabe ya batu bazana pouvoir wana. Ngana za kotia toujours mama Denise Nyakeru na caché na zotie toujours liboso parce que Denise Nyakeru c'est déjà Christian Bosembe. Christian Bosembe c'est déjà ko fali ipupa, c'est déjà fali ipupa. Quand on parle na bato bazako maltre bazako basala ka moins pour ba déstabiliser Kofi Olomide sur l'échec international. Eza ko fali ipupa. To mona ki awa makambu ya mwana ya fali ipupa na fali. Fali alobaki aza bantu ako yepo na ye ba éducation boy na boy. Après kaka likambwana 1 mois to mona ki ye Naba récit ya ba western ya ba banque oyo azako tindela Didi Stone bambongo pona makambo ebele belo mino bongo boyoka ki bomona ki donc fali asala click naba alia soki lelo alia aza divorcé a Kofi yani fali aza parti munene pe na kacha makambo wana fali aza munene makambo ya badasese ya pote ya Kofi Olomide. Fali pupa mutu azana kati toujours botala ka makambo yo bien fali azana kati Denise Nyakeru ko kota na makambo yo a partir ba deux ans passé yo bozomona ba deux ans trois ans passé nde ba place yo Denise Nyakeru ska a koti olia kota na ndenge ya kimukolo azokota na ndenge ya kifane na ndenge ya kifane na mutu ezako bebisa ezo bebisa reputation na ye yango pe ezako bebisa ba kombo na ye soki kombo ya premier dame za Angé boy. C'est que le président c'est un problème. Comment expliquer une dame, la première dame de la République, à côté de la division, il y a qui fanatisme dans la musique. Et puis, il y a qui soutenir côté Moko, à déstabiliser côté Moussous. Comment soutenir Fali Poupa, à détruire Ferry? Makambo ya visa, il y a un pré-Vezali. Makambo ya Catherine, il y a un pré-Vezali. Il y a un pré-Vezali. Et tout ça, c'est la émission. Et ça, pour nous éveiller conscience dans nos bandes. Parce que, Kofi Olomide, Obino Bozo Sakananaye, Kofi Olomide, Obino Bozako, Bozako, mon anéti, musicien Moko ya Pamba Pamba. C'est un monstre. Aza, élément Moko très important. Nakatia musique Nabiso ya Congo. Élément Moko très important, je vous dis. Important ya Kosakanate. C'est un monsieur qui a tout fait pour la musique Nabiso. Il a donné la route à beaucoup de gens. Il a donné la lumière. Il a donné l'étoile. Alors, ce n'est pas quelqu'un qui a dit que c'est un bosembe. Ce n'est pas possible. Un petit de la rue, un homme qui vient de nulle part, a banda kozwa valeur à légende munene lokola Kofi Olomide, a banda kozwa lokola papier moko boy. Juste pour qu'on se paye sa fali. C'est inconcevable pour nanga. Comment on a un mutu lokola Christian Bosembe. Un homme qui n'est même pas intelligent. Koloba français, yango e muteza ko bebisa Congo na biso. Batu baza koloba français, ezo bimisa bango, on dirait baza mayele koleka batu nyonso. Mais à vrai dire, à vérité, ni français eza mayele te. Makambo ba Christian Bosembe baza ko sala, baza ko détruire mboka na biso, baza ko détruire culture na biso, baza ko détruire image ya mboka na biso. Nga naza kolobango na nini nazo sepela tena ndenge naza kusala emission ezo sala nga pasi komona grandeur ya lidere munene lokola Fali Poupa ba Kofi Olomide pardon bo banda kotia image ya Kofi Olomide Angé pona juste ko sepela un simple
fabriqué, mais un musicien fabriqué, un musicien qui n'a pas de talent, qui n'a pas de, qui n'est pas créateur, qui n'est pas improviste. Il y a des bosa kotia et liboso, batala ya Congo bosa kozongi sango sima. Et puis bosa batua liboso kolobake. Mboka na biso musique na biso zobeba. Ekobeba tendenge nini soki bino bosa ko valoriser ba faux chanteur, ba faux musicien au détriment ba vrai chanteur, ba vrai musicien. Namtu na bino Gilmas na la na sali émission juste pour na ko éveiller conscience ya bato oyo bazana na posa ya Congo échanger. Il faut botter les mains, beau soutenir mutu lokola ko fiolo midé. C'est un homme qui a beaucoup fait na kati ya musique pour na Congo. Makambo bino bozo tala lelo ba série ba o baza ko sala ngo lelo ba série ba ko fiolo midé internet ezala kité mais baza ils aussi re ba kunini ko rehausser drapeau ya Congo malgré absence internet, malgré absence ya ba réseaux sociaux. Ils ont été au niveau supérieur. Ils ont amené la musique au niveau vraiment supérieur. Mais lelo avec les réseaux sociaux, musique et baby. Banande bazo téléme la musique yango batu lokola ba fait ba fali pop. En tout cas bande onanga bo zongo esprit à mabete. Oya ko se plan en émission a tia ba commentaire. Oya ko se plan en émission pe a s'abonner soki na nous abonnete. O se pe pe en émission o ti ba moi ba commentaire ba j'aime ko sala nga bien. Tout le monde ni très prochainement à plus. Yeah.